Et si vous avez la piso plus de trois fois, je suis en train de faire une visite aux États-Unis, vous allez être témoin. À chaque moment, ou bien à chaque visite, les Kamouyamounen et les Aliko Salem, nous avons une piso aux États-Unis et les boy. La vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra, verra. Yayambo, Bissopan, un abino, un musicien. Tofukami, Nankomo Yatata, Moana, Pemoli, Monsanto, Ponako Seng, Abolimis, Namaye Manso, Yamabe, Rosala, Ganamiso, Yamatata Zambé, Nkolo Yeso, Petata, Molimo, Monsanto. Mawana bango basatu ya boule esali ete lelo oyo mokolo ya le 25 avril 2010 awa na États-Unis tosangana lesusu elongo na bandeko nyonso mpona kokumisa tata nzambe na mayemanso akosalaka biso na se ya tango. États-Unis ezali na kati ya baprofesi ya papa Simon Kimbangu. Mabomami ebele ya tata nzambe ezali na mboko oyo. Nakisa yaboponemi boyambo ya moto moindo na kiti monene ya présidence ya mboko oyo ya solo yango elakisi ke profesi ya papa Simon Kimbangu esili kosalema na mokili référence na maloba na ye tango alobaka ke moto moindo akokoma mondele pe mondele akokoma moto moindo. Réalisation oyo ezali na suite na yango. Ba papa batea ki biso yango. Biso pa ki mangiste to yebi yango malamu. Ete suite yango eko senga engagement na biso total pona esalema. Kasi na condition ke tozala na mobolingo, mibeko, pe misala ndenge ba papa bateli biso. Awa na Etats-Unis, ezali biso mwa pas. Pona komeya mokumba yango pamba te tozali mingi te tozali na direction solide te pe ba distance ya bisika tovandi kasi lelo oyo tosepeli mingi na bosangani wa biso awa na New York na yango tozongisi merci mingi na papa Simon, papa Christophe, na mama Solange pe bandeko nyonso ya Canada na assistance monene pe encouragement na bino. Soki totali malamu tosangani awa na ntina ya likambo monene ya papa Simon Kimbangu. Kasi soki totali lisusu mawa pe ezali okati na biso na ntina ya bokamoni oyo ekoti na Lingomba oyo umeli mingi chaque solution ekowa kozwama. Ba effort mingi esalemi pona kosisa likambo yango. Kasi Satana azali toujours kokanga nzela pe ko resiste pamba te topesie nzela na ntina ya bokamani pe tozali lisusu na omoko te. Tobosani mate ya bapapa pe mokanda ya Nzambe na Matthieu 12, 25 eteyi biso. Ezali kitoko mingi bandeko bakotambolaka na elongo. Papa Simon Kisolokele. Esi oyo kotala biso plus de trois fois. Maye kokisanaki na ntina ya ba visite wana biso bana ya États-Unis tozali ba témoin. À chaque moment ou bien à chaque visite likambo ya monene ezali kosalema. Ya maloyo na maloba na yo oyebisaki biso ke visite oyo ezali tellement important pe nécessaire yo moko kutu okoki kolimbola yango te. Bapapa na biso likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Tata Nzambe lelo akanisi biso pe apesi biso lisusu occasion ya kosangana awa na New York. Ezali opportunité monene ya kolekisa te
na yango bo sengi na biso bana na bino ba milisien ya États-Unis ezali boye. Papa Simo kimbango tango azali ko kende na boloko atikala ki biso eloko moko Bible. Na maloba na ye alobaki boye. Mayemansu boko zala na mango posa botala na kati ya mukanda mwateta nzambe. De, ba papa avamba tika biso, ba yebisa ki biso boye. Bana na ngai, mokolo mosusu soki tozali lisusu na mokilite, soki batuni bino, ba papa na bino batikela ki bino nini avamba kufa. Bozongi sa boye, bolingo, mibeko, pe misala. Pe bazalaki street ya koloba ke muto akabola bana na ngate. Oyo akokabola bana na ngai na koya kozwa ye. Nkolo Yesu, papa Simo Kimbangu, pe ba papa balongaki tumba na bango. Eloko nini ezangi bino ba papa na biso pona bolongo etumba obozali na yango. Pardon, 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 ba papa na biso. Bonne libino, bossi salikambo, yabokawa en oyo, et oumeli mingi, bosonga, liboke moko. Bokansa, maloba yavatata na biso, rof manongo, mokolo na mokolo, azako yebisa biso. Bakimangiste, soki bolinganite, pasi yamokili, et aussi la te. Papa na biso, pardon, bosonga liboko, liboke moko. Bosalaka sacrifice nyonso oyo senyemeli pona kosisa likambo yango toyebi ke bolingaka biso mingi bo continue kosala sacrifice yango bosala ngo pona biso bana na bino nkolo Yesu asalaki loko moko te ya mabe kasi akufaki liwa ya soni na ikuluzu papa Simo Kimbangu asalaki 30 ans na boloko na likambo moko ya mabe oyo asalaki te. Ba papa bafingamaki pe batyolamaki kasi basalaki likambo moko ya mabe te. Tomonaki ndakisa monene ya bosengi kolimbisana lisumu ya nkoko na biso Adam na Eve. Lisumu oyo ezalaki ke biso bato tosalaki yango te kasi tosengelaki yango bolimbisi. Ezalaki generation ya biso te kasi ba papa bayebaki ntina na yango biso bandimi tokolandaka bino na likanisi nyonso ya malamu oyo ezali mpona kotozongisa biso na esika moko ba papa na biso ya bolingo toyebi ke wuta likambo yango ebanda bozali kosala nyonso mpe basacrifice mpona kozwa solusio na likambo yango kasi biso bamusicien ya États-Unis tosengi bino tobondeli bino kosisa likambo yango kotala mpasi ya mokili ndenge ezali kosemiliplie kufa bitumba maladi mpe nzala kala te kala mingi te tolandaki likama ya kufa na mboka ya Haïti na Chine na Mexique ba tremblement de terre ezali kolakisa ke tata nzambe azali na esengo te. Kufa bitumba maladi mpe nzala kala te kala mingi te tolandaki likama ya kufa na mboka ya Haïti na Chine na Mexique ba tremblement de terre ezali kolakisa ke tata nzambe azali na esengo te. Biso bana na bino tosengi bino sacrifice wana na mbula oyo ya 2010 ekozala na biso esengo mingi tozwa kokomande bino te mpo tokoki te kotinda bino kasi toleli epai na bino ba papa na biso na pasi paske pasi na biso eliki tala misio monene bopesi biso ya baambasader mokoka yango te na bokabwani pardon batata na biso bosala biso bosala biso bisikamo wana komsa biso tokoyakona na biso ya baambasader misio baambasader tokoki kosala yango te sans ke bino bopesa biso makoki mpe tozala bomoko na bolingo mibeko mpe misala papa Simo Kimbangu na 1961 alobaki boloko na ye esili
elakisi ke pasi ya moto moindo esili kasi ti lelo oyo marve na États-Unis pasi ya bandeko na biso bato moindo ezali ko continuer kaka esclavagisme ezali kaka pe ezui ba forme ya sika ba drug ba crime obscurantisme magie pe makambo ya ndenge na ndenge obika na bango ezali kaka tango bakoyeba papa Simon Kimbangu kasi ndenge nini bakoyeba ye soki biso totei bango te biso bato tosengeli koteya bango tala makambo ndenge na ndenge etondeli biso bolingo ezangi biso pe difficulté monene mpona tosinstale na mboka oyo na ndenge bamissionnaire baeropéen bakendaki na afrique mpona koteya christianisme biso pe tozali bamissionnaire africain tozali awa mpona koteya lekumbangisme kasi kozanga mikanda stabilité sociale morale économique financière pe spirituelle ekopusaka biso mosika na mission monene ya kopanza sango ya papa Simon Kimbangu tokomi kolekisa ntango mingi na survivre tosengi bino kobongisela biso likambo wana toyebi ke yango ezali possible soki tozali na bomoko papa Simon Kisolokele mama Solange papa Christophe tosepeli mingi na komona bino pe totondi bino mingi na ndenge bosungaka biso ntango nyonso na yango toponi bino bokomisela biso kosenga na biso epai ya bapapa mosusu Les mensonges resteront toujours les mensonges. Qui vivra, verra.